mais soki na bambanda ka wana na ba joueur baza batu ba consulter bango te ba koma pe kuna te ba mona ba joueur wana mais or mundele soka zo so ba joueur na mboka na ye atambola France mobimba tina ba fin fond on se comprend mais awa makambo wana ezalaka te awa soki ba Vita Imana Lupopo Sanga Balende mais suka nango esili o mona ba joueur Lima o mona ba joueur ba club ba mbanda ko mona bango te ok mundela soka tina ba province on se comprend na ngai ba joueur wana d'ailleurs coup ba su ba Léopard tout ba ko ba lapin po ni faut toujours pour les là ba ko ba lapin ba su ba Léopard donc bino nyonso ba joueur Léopard to longo bino ba Léopard boko mi ba lapin bozo pour le trop boko mi ba lapin bozo le ba bisa chef de l'état pour anini abi sa mbongo na ye boni ko lobisa mutu boye boko mi ba lapin botika buzo ba wana boko ya sute avant match ba kango na tirbo makasu na munoko ozi sokon tiri ochena munoko ozo nyangu na likangu no moka pemba zo selo suko na wenti tensala ba koto na terrible santé mbango ezati aussi ça va da kuna mbote na ba union so bozolanda biso partout na monde humble serviteur papa Talon mafionto autrement dit mafiantologie ya bino yeyo oyo to sala na bino ba analyse o etali makambo ezoleka na mboka na biso lelo oyo to simba ke Léopard ya mboka na biso bakobeta lobby donc yango wana totikaki tokoyi kofanda boyete to sala analyse par rapport ya ba déception oyo équipe na biso nationale eza kotiaka epa ya bandeko na biso ba congolais na ba congolaise ezo sala vraiment passe na ndenge moko osakana te to wuti to raté kana liboso to ke kante to ye lisusu na du monde to raté lisusu makamba du monde to ye lisusu kani lisusu oyoyo donc ba déception na ba déception donc yango to ko sala analyse on a boko so bolumbu botaka to senga na régie et fongola biso par rapport ya sujet na biso auto so lobela likambo ya Léopard. Bonjour Bokoso. Bonjour Papa Talon. Boni Pepele ozo kana te mikolo te ngana zana ngaira takati de on zana ngapina vraiment na senti que ozali Bokoso lelo oyo to ebike Léopard obeta lobby mais batu bazaka na ba déception ba mso ba lobby na place ba kende malamba fanda na bango na bandako na bango po iloko malonga ba kende ko sala kuna ezate mekana ko expliquer biso na oyebiso lo mo Papa Talon ba petit wana bana wana dimi ya Léopard balingi mboka te omoni bana wana nyoso mikie ba milaka balondo kasi ba milaka ba bozo ba milaka ba biloko mo bezanga tina omoni ba joueur na biso baza ba conscient ba joueur na biso baza ba conscient ba yebeloko bango ba lukate Papa Talon na mboko to souffrir fort on se comprendre to souffrir fort mais ba joueur na Congo ndenge Congo za na pasi boye mais ba joueur ba se retrouver comment se fait-il tam sous gouvernement bimisel bino mbongo bozu ba 8000 na ba déplacement na bino na ba makambu mais ton bo comme na terrain bo comme ba conscient on se comprendre ba na mboka te ba joueur on se comprendre donc et puis eloko na koloba na chef de l'état papa na biso Félix sport ezaka foot te on se comprendre sport eza foot te basket ali ba judoka bazali ba boxeur bazali ba lutteur bazali omoni na États-Unis wana Papa Talon les États-Unis sont ali basket na foot eloko ezaka likolo na États-Unis za basket nde to mona ba Jordan babima ba Magic Jackson babima on se comprendre confiance États-Unis ezaka basket mais football pezala mais ce que papa na biso Félix soko moni ezo simba nango na ballon te mabako ezo beta mana ba fumbwa tozo beta mabako tozo beta na ba fumbwa donc po ebeta manango te papa na biso sundula na yo bana wana sundula bango ndeni équipe nationale ba sundula na équipe nationale ya basket Papa Talon landa mangam na ebisio na bin États-Unis tellement balé et simba kanango gravité basket mutu ezaka likolo te est-ce que ça la mabe non biso to sana besoin eloko moko za likolo mais to tient confiance na foot sango to wuti non élimination Papa Talon bokanga no mangam na to wuti na élimination ya Coupe d'Afrique car ba petit wana bana Maroc ba gagner biso balongola biso na éliminatoire ya Coupe d'Afrique to yeli susu awa na Maroc ba petit wana Maroc bana na dimi balongoli su biso
toreye lisusu oso comprendre toreye lisusu na Gabon bana na pe ba na bango reta pour mon ba joueur na biso baza be conscient comment se fait-il équipe na 17h équipe et na 17h équipe en pe sengi fédération na biso te lokwa to za ko lemba to beta ta lobby parce que biso ba congolais tellement to ba joueur na biso ben conscient ba ba ta ba zololo ba milanga mo ba bilo mo ezanga tina balela ba nzele ba mono ko l'occasion ote to beta lobby te to beta ga lelo pour ba moni ba ninga ba na fatigue ya avion va profiter nzamba bibo ça va bo beta la bino kasi fédération ba beta ba comment le terrain na fatigue na bango papa talon to beti na fédération to beti na fatigue na bango il fallait ko ba paiement mais ba gagner biso kana stade na biso marti yel sans ko ba na bongo so ba ke retour na Gabo ba obima pe bango balongo la biso na nini éliminatoire à CAN on a to rataki donc déjà to compter biso na Gabon tikita ça donc on est au salati ba match na no silité malgré o isa et petit déception na mitima ba congolais na ba congolaise normalement tant Léopard ya qui a fallu et zwana nous 3 points tant ebima libande za na mo assurance mais ba déception kaka siko cause ya makambo wana équipe so fanda te eza nini toza na faux coach to ba président de fédération bazo tamsa musala malamu te na biso loko moko mboko to na défaut moko poto so ba joueur à danger to mona ka ba club biso to yebi on se comprend yango na biso ke makamba Afrique do Congo yango moko ezaka na keto on se comprend siko yo mayele pe ya batu ba dirigeant ka foot eza na niveau assez comment se fait-il Congo eza munene mais so tonto so ba joueur ya Léopard total ka vita mazembe lupopo sanga balende de toi kana ba club to pona ba mais so ke na bambanda ka wona na ba joueur baza batu ba consulter bango te ba koma pe kuna te ba mona ba joueur wana mais or mundele so ka so ba joueur na mboka na yi a tambola France mobimba tina ba fin fond on se comprend mais awa makambo wana salakati a so ko ba vita imana lupopo sanga balende mazembe suka ngo esili o mona ba joueur Lima o mona ba joueur ba club ba mbanda ko mona bango te ok mundela so ka tina ba province on se comprend ngai ba joueur wana d'ailleurs coup ba su ba Léopard te ba ko mbala pain po niveau tozo polela ba ko mbala pain ba su ba Léopard te donc bino nyonso ba joueur Léopard to longole bino ba Léopard bokomi ba lapin donc tellement bozo pour le trop bokomi ba lapin bozo le ba bisa chef de l'état pour anini abi misambongo na ye boni kolobisa mutu boye bokomi ba lapin botika buzo ba wana bokoya sute avant match ba kango na tirbo makasu na munoko ozwi soko ntiri otena munoko ozo nyangu na likangu no moko pemba zo selo suko na wenti tensala ba koto na terrible centre mbango ezati aussi ça wada kuna kindo kiboko ba la pain monia ba bimisela bino sumbongo te turo to lona biso ba jouer ya kikibi ya Léopard to Holanda bango ezaka sport ezaka bino te bolo bisa ba to fort nde bosa ono nana méchant mabe omoni mambo bino bo sala ono turo to luka bina ba beta le mo tennis mais Léopard to ba beta kicker to boyi buzoba na bino mboko so dakato muke na uti kolanda émission moko ya mama na biso o balambaka to moni ba mama na biso o balambaka bien ba honorer bango ba pesi bango coupe na médaille poka balambaka bien alambaka elo musute do loboko kaka ndenga alambaka wana ba pesi li yango coupe mais ya kokama so Léopard azuliango mbongo mais batia liko zwa ta médaille te ata coupe te donc ata 3 points oyo moya ko zongo ezati ezani ya ona bisio donc ba joueur toi Léopard boye ba place bofandi ba meshak ba mbokani bino nyonso bokomi ba lapin comment se fait-il na mboka na biso to moni organisation ya ba mamo balambaka mama moko alambi bien koleka ba ninga ba sipe coupe moko ba sai nini ba pied mais ba pesi li mbongo te mais ce que bino ba tu bozoka mbongo c'est le chef de l'état ta mama ba mama na donc c'est abatomboli bendela ko ya Congo po mama mo alambi danger ba pesi coupe na médaille donc alambi tsakamade su bien na wandu est-ce que so comprendre tala ba bana souci mboka donc ba balambi ba fufu mais suka nango ba pesi trophée ba pesi pe na nini na médaille donc coupe maman na lambi bien maman nsanga lambi bien donc coupe talonnaire siko bino pe na ba boso mbongo belé ya mboko
Papa Talon. Ba petit on a dimi ba petit mo ba non respecter. Ba so manquer non biso. On se comprendre mboko biso to souffrir fort. Mais lelo oyo mboko to souffrir fort mais boko so bolumbu botaka to beta na masolo na ya coach. Coach na biso ya mundele o ba yela biso coach ma. Ibenge vraiment akozonga te vraiment. Ndeti nga coach on a mona ke conscient. So talier bondi on sa ni mapa na Argentine. À cause appelé pakistanais. Ozo ba sala ba on mapa. So mboko tellement to banga ba ta pembe so monika muta pembe so lenge mundele ayoko pesa nini. Et puis John Gaza maman aventurier. Tala coach mo ba bine changement te. Asu bina joueur le roi méchant ka coach sai. Na deuxième mi-temps. Na deuxième mi-temps. Asu joueur le rôle nani. Petit on a dit misu nani. Mona na mukie. Kebano coach na deuxième mi-temps. Au monte ga esprit mabe. Donc coach Mubimba alobaka ne lingala te, alobaka français te. Alobaka ki argentin. Si ko ba joueur na biso ba yoka na ndeni na ye. Poto mona ba coach mususu a coach kaka. Ya ki mana kuwe. Yes que ça va le monde qui est argentin non yoka pa ki mana kuwe. Ya moni et compréhension ça entre non ba joueur na coach puis ana vision mukuse. To soit ka coach wana pona Alex biso na coupe du monde. On se comprendre bit na ye. Asinyaka contrat kaka poto le kana coupe du monde. Tombo mona le kisi bisoté. Mboko nde ya bani ko kabana bango mbonga ko kaba. Bozo kabela entraîneur mbongo bozo kabela ba joueur wana mbongo. Tombo mona entraîneur bozo qui pour l'exception la coupe du monde. Tombo moni ke simbité pas mundela sarani. Écarté. Mais bino boyena ye lisusu n'éliminatoire ya nini? Ya coupe d'Afrique. Premier match kabo e kokota. Tonga. Et c'est chèque. Yo mundele tala toko beta yo na marti tala. Omoni yo na Argentine ya bando bana ko coacher na no zwa bena lukutu te. Tala toko beta yo mbako zamboka moko za mystique na solo bana lingala mais bandeko no ba chanter ba répéter l'interprétation. On se comprendre. Toko beta oko beta moko koma blé. Kongo ba sesa ngo ba chete kende osa mapa no no sala kuna na Argentine. Ah Maradona kufa. Il fait so Maradona il to tourner so yo za bien entraîner na mboka wana. Personnel Maradona. Mais tout le monde a honneur ya équipe nationale ya basket. Bagana qui D1 libanda ya mboka. Bagana qui D1 pesa qui fait fierté ya mboka na biso. Bon, yo moko to bisanga équipe nationale ya basket to gagner D1. Mais si ko ba so mériter papa Talon. Ngai na boyité to soutenir sport. Na lobino bien to soutenir sport le sou ya footité. On se comprendre. Ba petio na ba joueur adimi baba ta fulufula lokambe. Baba balela ba yukumbeke osoko pa belela ben siten sala osoko comprendre baba petit moko boye to yebani osoko comprendre au mona vandi na ba baza ba conseil ba jouer ateti bona se asu XL amatili ko le po public sani et mona lo XL akomi lo muyibi soit tel ga public alega su bina tibo keke akitisi XL jogo ndeni wana fa match ce que yebisanga joueur wa se conseil milingité pas talon monde te mona ba Cristiano so ba koma danger na ba Messi zakaki citer ba koma danger na monde lelo po ba se respecter po ayebi ke ballon e ko comme sanga pe millionnaire yango ba koma ba multimillionnaire po ba yebi bit mais ba joueur na biso tellement ba sa ba conscient tala makambo sa biso na liu mais match quand même ba beta ki marqué binde zalaki te papa talon na yebi sio football ezalaka na score moko o esepelisa ba tu papa talon. Je ne te bête na ba joueur wana pour comprendre bien que ngamu na osilika yebi combien de personnes basiliki oyambi nga na plateau oyambi ba congolais tout est bango ba komi na niveau to zui na entraîneur na pakistanais to bando bola ye to zui sous na bango ba joueur ba bando bête ma to zui na ba soigner to komo bête bino staff technique to bête to kesu na fait kofa to bête bino sous ba ta fait kofa bata buso ba mais ça li passe ça que équipe nationale tant ils ont déplacé et le Congo tant comme na aéroport ba ok na ba déception ya makasi autant les pena ba joueur que non ba sepelité ba perdre 3 points na lobi to beti kutu na Gabo ba gagner biso na mboko na biso ba zui ba joueur na biso ba zoninga ba ke beta poto na match lobi photo beta na Soudan sonde to beta na Soudan boy ku do ko to police ko ba na Soudan ba ke Soudan biso na mire donc kuna kutu ko kate ba ko Soudan biso comment on est là pour la yo mona bilonga ba joueur ba bo beta match mais ba bilongi ba tebisi so ba tebisi le longi nini ba qui découragé par rapport et depuis nini wana za match mususu par rapport à nini ya match o ba lingwa ba 3 points ba réussir na bango
Mon ko na mutu na bango c'est que mon ne baké na fatigue so baké kuta ba on nzunzu tala au moni bino na boke Soudan quand de bote bisi bilongi bongo bolakisi déjà nde topola mais ngana oyebisa bino so bo meko yaka Kinshasa bo poli tout la mwisi ya sasa boso ngate pona aéroport wa mabanga donc batu bakoya et puis entraîneur ngamna longo lion na peuple soka to poli zwano avion zonga na mboka ba Maradona na place Outa ko meka no kutwa wate ya to boko na mayanjili boya te ba joueur boya te na biso kandeza makasi to ko swa ba misusu ba minu na yebisio papa talo ba te bele ba souffrir na kata Kongo tout ça na ba fonctionnaire ba beti ba 8 mois payé mais to so mona ke Léopard ba obi misela bino mbongo bino pe foko sani bo sala makamba malamu po ba misusu pe ba na Kongo ba sani ba souffrir to na ba boxeur misusu aso bunda na équipe nationale mani lokote est-ce que ça sporté et ça sport papa talo n'habite que foot ça mais ce qui simbité na foot vous changer le Léopard ba Léopard n'importe papa na biso Kabila Rais Kabange place azana PC Mbote donc n'importe qui a papa na biso Kabila biso non surtout mon avis là Léopard aza Léopard mais le Léopard a remis la paix a remis la paix a remis la carotte est-ce que Léopard a remis la carotte ouais yes a remis mon lapin donc tous on comprend était papa na biso pe Félix azo fongola mutema mais tous on comprend ne kagate ce que besoin de babi misa papa mabe to ko tonga na biso papa te yo entraîner na bino ba joindre to ko beta bino do bino batu ba bundisa politique papa to moni bino to timbili bino président sport siko na président sport makambo ezo kende nini et que bientôt ezo ke mabe kasi ministre sport président sport te ministre sport pardon oui ministre sport wana asa déjà yemo na onenga sana asa déjà mutoyo kokola na ye ata bala karcha beta te asa papa mo kola sona ba est so wapi donc ayebile mamba ballon te mais ba tché ministre sport mais tel à l'époque natanga papa na biso Kabila to songa muamke to ba tché papa na biso Denis Kambai ministre sport et simbaki et simba parce que Denis Kambai mama na judoka aki sportif yango tanga côté makamba ngo pesa nini ifandaki nsambi na Kabila président na biso Kabila ex-président Kabila papa na biso Denis Kambai osui na ibenge na Léopard mine simbagi Léopard bena aki Léopard mais leloyo Léopard a combiné la peine donc bani ba le laisser matiti donc ba ke Soudan on a ba na matiti et puis ba Soudan biso bena na libende Soudan nde ba to ba banda au Soudan na monde idéologie ko Soudan banda na Soudan pour moi ba te ba to Soudan ka c'est utande na Soudan. OK merci beaucoup Boko Sobolo Mubotaka vraiment bonne chance na ba Léopard bisika ba kei na Soudan to souhaiter mabete nzamba zala na bino elongo bo réussi bo ila biso 3 points et osala pe bien talaka Boko so ndinga zolo ba boso boyo kisi yesoni et osala pe ka bia kozonga so a pona ko remixer bino émission na biso komi na suka moi bambote et puis moi liloba par rapport ya émission na biso mokolo malelo bino ba la peine ne boko beta na Soudan soki bo poli mutu na mutu aluka nzela na ye omoni awa boko beta mapoto oya boye ba déjà que moi na soso soka vimbi na nzungu seke mama na sasa azana si donc nazanga moko te to se belé délégation ko zata ya ba 2000 personnes sur la frappe à 2000 personnes de yo moso bo poli yo entraîneur ya pakistanais mutasaka mapa awa bima entraîneur Miki Mila kende ko lela Maradona na tombo na bino kuna na nini na Argentine ko yana ba distraction ate zongela ko sala mapa kuna person lo sala do boya kutute pe ba match etikali biso moto ndima to so forofe to ko luka pe bata quartier ba kena ba me bino boya ka shooter conseil na pesi bino yango wana so bo na victoire te bo meka kutu ko koma ate bo so ka mamtolo ba do so bo na victoire te bo meka kutu ko yate ata pe boya na bongolo to ko boya ata boya na ponga bi to ko boya do bino fo boya kana victoire so boya na ponga bi na bongolo seke botika lika kuna na pesi mbote na papa Robert Mamengi iratakate hymne national na pesi mbote pa Platinique Mbeti na pesi mbote pa Tornado de Londres papa na Tornia Winner na pesi mbote na Bolistone Carlos Kalala na moni lisu Gloria Bombeke la Brine Jean-Marie Lukulasi Emile Lukulasi na pesi mbote
sans oublier G24 ya papa na biso Jean-Marie Lukulasi na pesi mbote na Mimi Chifundu motema ya Mikali Ilonga Prince Abanga moyo na moni Kokoy de Sarpa Junior Chifundu na pesi bino mbote place boali bino nyonso. Merci beaucoup bande nyonso bozala qui branché connecté na chaîne na biso bo s'abonner massivement na profiter ko pesa mbote et pas ya mama Matimbilia Fleur de Londres, pourquoi pas na pesa mbote et pas ya mama nono ba diama mwasi ya pembe na kata Belgique wana mama ya bana ba mindele bambote na yo place ozolanda biso mama Nisha bambote na yo place ozolanda biso bambote pe na babone na biso nyonso o bozalaki ebele ya kolanda biso partout na monde ba commenter ba j'aime et comme la biso et ko sala vraiment kitoko makasi bonne chance na Léopard bye.